Kishasa esengi conseil ya sécurité ya ONU botosa ya manaka ma Nairobi pe Luanda pe botala mi bo rapport ya ba expert ya ONU e yefunda Rwanda kopesa maboko na ba M23. Vice premier ministre pe ministre ya mambi ya bapa ya Christophe Lutundula alobi asengi etumbu pona Rwanda na mokanda atindeli conseil ya sécurité. Bibembe mingi bikangama ba singa pe bitiama na basaki bizali kokutana na Lubumbashi. Mokambi ya etuka Jacques Kiabula asengi bavandi ekenge pe alobi ezali boluki kobebisa maponami. Bisika mingi na bituka sambo ya libwa biye bizalaka na Afrika ya ngele bizindi sima na mpela ekasi. Mbula matahi esakoli ete ekolo ezali na likama po bozindi mosusu bozelami mikolomiye. Kole kabato tuku mibale babo mama kina basimba minduki bako deko mokolo mwalo mingo moleki na mboka nzike na jugu na Ituri elobi onu lokola pe societe civil. Bako deko babebi saki pe esika ya lisungi na minganga.